Ingraba yende glebobo turbo shidaba ba turbo shidaba ba diriri. Hallelujah, maso prodi alaba shenderere. Ingralo masando borinda bayande. Ingrala ma yengelebo turbo shidaba ya baraba. Hallelujah, maso di alaba. Tumula ma poko na yo masaso prodi alaba ya turbo. Egalo maso borida barato barande. Tikana ye male roi de quoi ma soboro boshi ne berere na komisio na netulio ma sobro di alaba ingerere ndererere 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 ingalaba yende gele bon doro boshi laba ya tubururu ingalaba yende gele bon doro boshi laba laba ya tubururu tikana ye mal tikana ye ma sobori da bado barande. Heli alama yo mandalo babarato banderi badundu. Hallelujah maso prodi alaba yandi. Egada basuza barana mayekede. Woyo, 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 woyo. Milolo maso prodi babarate bedebe. Milolo, milolo ale roi de gloire maso barata bado. Maso bara badado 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 badaye. Oyo oyo yo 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 yo. Eri ala mayendo borobo shindeberere. Eri ala mayo mandala bayende beria tabayondo. Ora mayenda barabaye. Yo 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 yo. Milolo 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 milolo. Milolo ale roi de quoi ma so barato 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 barade. Endere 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 endere. Yo yo. Yo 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 yo. Endere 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 endere. Hendaran tararan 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 tararan. Woyo woyo yo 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 yo. Eri ala maya doboro boshi ne re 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 re. Hendaran tararan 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 tararan. Hallelujah, my soul, Rudy Alabayandiri. Egalaba yende gele bobo sonu brudu. Milolo, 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 milolo. Milolo, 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 milolo. Hallelujah, my soul. Egalaba yende re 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 re. Woyo, yo. Woyo, yo. Woyo, yo, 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 yo. Shabarabaya dibiribiribi Egerereribo shendebererere Egalabaya toborobo shendeberebe Ketutelu, ketutelu, ketutelu mashabayande Emeregede, beregede, berede Eberede, berede, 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 berede Oyayama yege yeyendorobo shabaya Oyayaya yo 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 Mereye wo yo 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 yo. Hallelujah, my soul, prodi alaba yande. Egalaba yende gede re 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 re. Ende re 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 re. Tombola ma boko na yo. Tombola ma boko na yo. La gloire de Dieu s'enseigne. La gloire de Dieu. La gloire de Dieu. La gloire. La gloire. La gloire. La gloire de Dieu. Aye mama ma yende re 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 re. La gloire
la gloire, la gloire, la gloire, ma sopro di alaba. Et galaba yenegere bobo sonoborobo. Et galaba yandoborobo sineberere. Et le alaba yandoborobo shandabarabaya. Et galalere tererere tererere. Tomola ma boko na yo ma shandoborobo. Et galaba shendeberere bo shinabarabaya. Hallelujah, ma souri alaba yande. Igarabayando brore yalabayande gere ingerererere tururubu shina barabayande dere ingerererere bo shanda barabayande berere. Hallelujah, hallelujah, masumro di alaba ingerererere bo shanda barabayande tururubu shinde berere. Nazo yoka mugongo la angelu bazo yemba elongona biso bazo kumisa elongona biso. Na yebite soki ozana matoi ya molimo mwe ya koyoka. Isho bradi ya tombola maboku na yo kelke shio sepasi se. Isha badaya mayati. Shigerererere boshila baba. Azando dodododododo boshine berererere. Esala baya chobo kono mwere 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 mwere. Shene geri ala mama sombro di ya masha. Ishu zapaya nemeke yegene. Isu zaparagada. Yesu sobrodia. Tumula maboku na ukuzala distraite. La gloire de Dieu est dans ce lieu. La gloire. La gloire. Yes, la gloire de Dieu. J'ai vu la gloire de Dieu devant moi. Shibabo shada. Shanderi kapatus. Oh, Jesus, Jesus, Ish, Jesus, Ishabadaya Tobori Elamo, Ashadabada, Ish, Tombola Mabokonayo, Asubra de Attack. Se bro Sheba da gayata Shes Oyo na zomona na sengi e envelope komanda libosona ngai ba fils de prophète e kende e envelope bino yamba tushwana na kombo na Yesu. Yes, yamba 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 yamba. Ezo tambola, ezo tambola, ezo tambola, ezo tambola. Yes, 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 yes. Ezo tambola. Yes, ma fils de prophète, yangwana kote wana. Ezo tambola, ezo tambola, ezo tambola. Mashabada, mashege dia. Ezo zozo boria na reobot yamba yango, yamba tushwana, yamba mufmwana. Yamba tushwana, yamba tushwana, yamba tushwana, yamba tushwana partout. Ezala la bakon, yamba tushwana. Au nom de Jésus, isopra de gabada gaya. Isopro dia. Yes. Jesus. Jesus. Ne soyez pas distrait. Ne soyez pas distrait. Jesus. Ne soyez pas distrait. Hallelujah. Dans la glory. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Thine is the glory. We worship you, O Lord. Hallelujah. A toi la gloire. Hallelujah. Amen. Alléluia, à toi la gloire. Nous t'adorons, Seigneur. Qui m'a partout sauf la synthétiseur. Tombola ma bokuna okangabiso. Kembo ya zambe zo tambola ao. Nazo mona nuye, nuye de gloire. Nuye de gloire. Yes. Ezo tambola. Ezo tambola. Tumula maboko nayo. Yamba yango au nom de Jésus.
Yamba yango au nom de Jésus. Yes. Rangé à katikati ya caméra en face de moi. Tombola maboko na yo yango wana. Nalobi yamba nuwe de gloire wana. Yamba, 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 yango wana ezo tambola. Yes, ezo tambola. Yamba yango au nom de Jésus. Je brostadi yabashada. Sheba bosh. Azatuba sande. Shigede gede bosh. Oso brodi. Eshu brade yamashada. Yes. Jesus. Tombola maboko na yo. Kozala distraite. Jepsa inasea mugongo na yo. Tush mwa. Touche-moi. L'esprit de Dieu ne se force pas sur les hommes. Ayaka kana bisika ba yambie ba invite. Yes. Jesus. Na sengi présence na ye e enveloppe yo na place au telemiwan. E enveloppe yo kuba na mututi na makolo. In a minute oyo, jordan de miracle créatif. Jordan de guérison. Jordan de délivrance. Yon se segele zalate nan zoto na yo na minute oyo et disparaître et limwa. Yes. Na lobi na minute oyo et disparaître et limwa. Kiste wana et disparaître et limwa. Maladi wana pasi wana et disparaître et limwa. Jesus. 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 Moshabadaba yateke. Ishobodo boko yegede. Mutu nyoso za malade ici. Passe quelque part. Ngonga na yo yangoyo. Imposez ma boku na yo na esika wana. La présence de Dieu est ici. Je vois des milliers d'anges ici. Et dengi nazo loba banje loba zo sala musala na zoto na yo. Dengi ozo agir en conséquence. Dengi ozo imposer ma boku na zoto na yo. Na déclarer maintenant. Jesus. Passe nyoso. Maladie nyoso. Eba na ko sauter, eba na ko disparaître. Jesus. Natanga kana yo natanga yangote. Elos. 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 Jesus. Sombola maboko na yo place zali. Oyo azo impose maboko a impose maboko. Na lobeli maladie yonso. Na zoto wana e disparaître sans trace. E disparaître sans trace. Passe yonso koti na isika oyo na yango. Na minute oyo na lobi eli mwa sans trace. Les sous na zo mona un cas ya règle, ka moko ya règle. Yes. Yes. Banje lui azam bazo sala miracle créatif na se na yo. Quelque chose se passe. Ping na zo lo baboy. Yes. Jesus.
Lizobrodia mashada. Yes, ikapoda gataya takabaya. Isokra badia na. Esobrodia mashadi. Yes, na pameli eloko wana oyo esalaka ke okwanza kuna na parti intime. Maintenant, na pameli angona komunes. Yes, parti intime. Na pameli angona komunes masia. Oppression wana na lakeli angoma be. Yes. Shebrodia. Localize bango porangai. Yes. Ilobo soprodia mashadia. Ayategele boko sotobo. O utiko lota avon oye awa. Bazo leisa yo na seya pongi. Eza semence mabe. Semence mabe wana ba leisi yo. Maintenant na lobeli yango. Et disparaît au nom de Jésus. Et disparaît au nom de Jésus. Ishoba baba baba ya tagabaya. Toutes semences. Balesio na se ya bongi. Na déraciné encore maintenant. Sois au nom de Jésus. Sois au nom de Jésus. Chibro sadia machadaba. Chigodobo koshandegedege. Oza awa. Kagana se yandoto. Okomi na point moko omoni barrage. Barrage bakanginzela. Nandoto olamuki barrage wana ezo lobandei limitation na esika moko molimo wana ya limitation elakela mi mabena vina yona mwini na minito yona koma na yes. Ibradoso prodia mashadi. Aya nekedege. Aya nekedege. Jelobo soprodia. Andeke liaba. Ozo soprodia. Enka ya misu. Misu. Obikisami au nom de Jésus. Natanga kana yote. Natanga yangote. Yamba yango na kombo na Yesu Masia. Même si il s'agit au kokene kotala kuna omona kezami nangasi a opere miracle na zoto na yo. Na kombo na Yesu Masia. Iraboshi da ba da gayata gaba. Pasi na libele. Nambu maosi. Na lakeli yango mabe na modira yango na minito yo. Dengi na zolo waba angelu azami parmi nous bazo opere. Merak instantané na zoto na yo. Merci mon Dieu mon roi. Jibabo shadia mayataga. Asado. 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 Shibadu zabade. Kata na lobi. Kata. Isho badagaya. Ayatege de bobosh. Merak kreative zo salima partout. Oyozoko kakosalate bana kusalamu. Si sajike oku kende kukontrole, kende kukontrole. La présence de Dieu est ici ce soir. Oh yes, thank you Father. Thank you Jesus. Thank you Lord Jesus. I give you praise. I give you praise. Jesus. Navi nanga Zwaloku Yoso. Vanda na place na yo. Navi nanga zwalo kumu nyoso. Navi nanga zwalo kumu nyoso. Oyebike zame nanga simbi yo, s'il te plaît, na lenge minute oyo telema na place ozali.
soki o constate ke loko moko isalami telema bandako kima liboso na bonde lio koyate reta telema maintenant kima liboso oya kuzongisa lokumu ipanae abi ifoto changu na mutema kuzongisa lokumu ipanae afin que benediction na bisoiza la modirte bisiko zali telema bandako ya liboso awa maintenant s'il te plaît. She brostali yama shuza paya na mayatege. Thank you, Jesus. Yakanai. Qui a senti la présence de Dieu ici ce soir? Nalingi obungi sa présence wanade. La présence de Dieu est ici parmi nous. Jesus. Ishobradi yama shadaba. Ayaneme kedege. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Zolokumu yoso. Alba. Yes, the name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. In Jesus' mighty name. Go! Go! You foul spirit. Tu as esprit impur, je dis, quitte encore! Quitte! Quitte encore! Quitte cette corps! Qui es-tu? Qui es-tu? Kata. Kata na lobby. Na kata nini? O bandai liboso. Patentim na esa gomu kusambi kisi. Nani ayoki maloba wane bimi. Ete na Yesu maboko makasi. Eloko yoka, pas seulement elle. Maintenant, dengo zo yoka, kuna rebote. Ah, ici. El semasyon sobatiki na parti intime na yo. Na pelisi ango moto na minito yo. Bandako sunganga koganga moto ya zambe etumba panda. Bandako ganga. Moto ya zambe etumba. Moto ya zambe etumba. Moto ya zambe. Nyoso semas mabe. Bache na parti ya timu nayo. Moto ya zambe epela. Yes, epela. Epela. Bimisa bango, bimisa bango. Yahe, mususu yangu wana. Epela. Fire. Yes. Zongisa ngaye protocol. Bimisa, yahe, bimisa. Moto etumba. Moto etumba. Etumba. Yezozo prodi. Mpaya! Na pelisi moto kuna. Kaka denge pa pelisa kakoni moto. Na pelisi koni moto ya molimo mosatu. Eba na kotumba kuna. Eshofe kuna. Eshofe, eshofe, eshofe. Eshofe! Eshofe! Moto etuma, moto etuma, moto etuma. Fire! Moto etuma kuna. Toutes ces masses diaboliques na tumbi angona moto ya molimo mosanto songawa au nom de Jésus banje lui azambe ba frapper yo na place ozawana songa na lobi songawa. Yes, moto etuba, moto etuba kuna, moto etumba kuna, moto etumba kuna. Bele la moto ponanga, bele la moto etumba banga. Bele la moto etumba ba semansions. Bele la moto etumba ba semansions. Semansions ba chepo ezala antenne parabolique na bango. Na tumbi ango na moto ya zambe nanga. Na kombo na Yesu Masia. Na komisi bango malales. Moto etumba kuna, moto etumba kuna, moto etumba kuna. Partu moto etumba kuna. Semas yosu na tumbi yango na kombo na Yesu. Vya isi. Tika, tika, tika. Na tika nini? Tika, tika. Yotia nini kuna? Pani. Na tika nini? Tika kwa.
Naloba makambo wana te. Nika. Bizo to sali yako. Nika. Binonde bosali nini? Tozo par ta place na ya. Nika. Bosali nini? Hein? Tozo par ta place na ya. Nika. Bazui nini? Bozui perte blanche na ye. Bozui perte blanche. Pona ko sala nini? To sala ko musala. Tika. Musala ya nini? Bani. Musala ya nini? Tika na makere. Musala fioto. Na lingi opelisa moto pona nga etumba mnoko na ye etumba na makolo na nyoso. Moto etumba ye partout biskazali. Moto etumba yo partout. Moto etumba yo partout. Moto etumba yo partout. Yes, to libere moto wana li kolona. Eziki sayo. Musala nini bosali na per planche na ye. Musala nini bosali. Dayo chika. Chika. Na lobi ozui pet blanche na ye dengeni. Toujours en la douche. Bozui en gona douche. Oui. Ça fait combien de temps? Chika. 6 mois en go. 6 mois. Oui. Si ko bo memi en go wapi. Na monde la biso. So pet blanche na ye ezo bo sali en go nini. Terito kanga ye mabota. Ezo kanga ye mabota. Mwabota ezate. Omoni mokilio tokosuka wapi? Soki ozana zambe te okosuka. So ekangi mabota na ye. Akobota te shambe. Ya solo. Binobo memi yango na monda bino. Elle n'y a pas de la boue. Elle a déjà 5 fois d'opération. Bisonde, binonde boza à la balle. Biso, katata moi si na ye. Boza à la balle. Na papa kouloutou. Hein? Ok. Maintenant, yo moli mo ma be. Contra na yo na be bisi yango na bouti ale. Sunganga kopeli sa moto etumba. Etumba semans yonso. Na zoto na ye. Yesika ye. Fire! Etumba yo. Etumba yo. Zwa bisekana yo. Bisekana yo yonso. Longola. Longola yonso che. Yes. Longola. Longola yonso. Longola. Longola yonso. Bisiko zali. Bisiko bozali. Kake ya zami nanga. Eno kalikolo na bino. Na kombo na Yesu. Longola yoso. Longola. Alliance na bino kindoki na bino na bebisi yango na makila na Yesu. Na bebisi yango na kombo na Yesu. Na bebisi yango na kombo na Yesu. Sore! Libe! Yes. Zambe a sali nini kuna. Sœur Nabi Sodope Sanzambe no merci à l'obi inane ya douleur na minu. Oui. Lelo ya gina douleur wan tango l'obi simbe siko zo kapasi. A simbe douleur wana inane et disparaître. Bete la Yesu maboko makasi. Oh yes. Bete la Yesu maboko makasi ko. Aha. Mama l'obi plusieurs mois. Ayo kaka sen na ye kilo. Saint. Pas cité mayo karango kilo. Alobi oumeli. Mais lelo nanzela ngouya nzambe ya présence en nzambe. Ayo ki légèreté kote liye. Voilà pourquoi yoko pisa nzambe no merci. Nzambe a biki siyo mama nangaye. Akango liyo. Yes. Eba nile cancer du sein yangwane. Voilà. Ekei. Aha. Ndeko pa yoko pisa nzambe no merci. Alobi quelques mois pa zari ko bela tena komonesu. Metango ayena temple asine po ina pokwa lelo. Nzambe no a visite force zongi. Ape si nzambe merci. Aklamo le roi des rois. Aha. Ndekolabiso moi c'est apesi nzambe no merci pour la parole de connaissance au tchobimsa sur les kambo poitrine ça y est à niveau libellé. Ça fait 2 mois azagi na douleur parce que ça timbuma mona
poitrine naé, mais juste ton parole et bimi a vérifié Mboumane disparaître. Mouma est disparaître. Disparaître aïe copé santa beno merci. Pété la Yesu ma boko ma case. Maman au kangola mi aha. Dès qu'on a mis soi au koumi sansambe na papa lobi pour la parole de connaissance au tchobim sakat nesiko que Moutomoko Mbouma nasse et disparaître. Alobi a sali 5 jours à ken hôpital, andé au kamoukousa nasse, ba ken debata la Mbouma mne nesaki nasse. Tangwaye awa ero bimisi malobawana. On libère Maloba. Qu'est-ce qu'on vérifie en bon à toilette directement à Monique? Est-ce que ton coquille qui contrôle ma bête la yes? Bête la yes ou ma boga ma casse? Alléluia. Est-ce que yebike ma kambaboué mon toi il faut aller à l'opération? Soit na opération à Koufi, mais Zambé à Saliango offellement. Est-ce que Togo bête la yes ou à ma boga ma casse? Vanana place na yo. Na il y a des gens oyo zambe asali mena no va constater ngote. Ko bima awate sans que oya kozon sa lokumu ipana ye. Yekola liloba zambe alobi ango bongo. Ke il faut mettre ango na mutema. Fo chango na mutema kozon sa lokumu ipana ye po a modir ma pambolina yote. Yes. Fire. Aha. So eloko nini Botie, oyo ezo koze, azo kwanza na sekuna. Hein? Hein? Bolingo ridiculise. Bolingo sa nini? To ridiculise. Bo ridiculise. Pona nini? Asali bino nini? Hein? Parce que là, vous m'avez poigné. Ah! So, et là, on a dit que nous avons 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 Tango azana sijia. Tango akota kina maki. So pino banani wana bochie po bo ridikulize. Biso ba class na bango. Bana class. Yo pe na butu ya lelo. Eloko yonso bachie. Eza la depe obotama. Eza la mukoloyo. Na tumbia ngo na kombo na Yesu Masia. Et disparaît son trace au nom de Jésus. Bino bana classe naye. Et là, on a une chose pour Sali. Dernièrement, awa, quand on a mis ça dans le vendredi, dimanche, tu comprends que l'esprit mon bébé au Tinda a dit mercredi. Tu as mis pour bise bena atika. Tout ce qui est pour maman, ben ali belle. Oh, yo capaci. Ok. Sembola ma boku na yo pelisa moto etumbana semence na mbuma na yo so bache na poil. Pelisa moto ya zambe, pelisa moto. Et comme ça matériel wana semence wana malales. Moto etumba. Arrête là-bas. Moto se zambe etumba. Yes, arrête. Moto ya zambe etumba yo. Zogawa, moto ya zambe etumba semence. Yes, Shabadabaya, Ekatabaya, Tagabaya. Pelisa moto ndeko, pelisa moto, moto etumbaye. Yes, boyana ya. Pelisa moto, banako samela. In the name of Jesus. Zambia salini nikuna. Jeune sœur Nabiso Eko Pesanzambe, nous merci. Alobi, l'air Nguya Nzambe qui tient à comprendre était à l'équina délivrance. Or, depuis 11 ans, à 4 classes pour mon arrêt sous bien Oh my. Fallait pas opérer. C'est que. Nalobi, ma camboya miswa, nani a yoki ma camboya miswa.
C'est que depuis âge à 11 ans, on est à Kataki classe. Quoi, totalisé 14 ans. Oh, c'est que 3 ans à Monaka Bienté. Oh. Mais après délivrance, à bien comme Monaka. Voilà pourquoi je peux s'en dire, merci. Au Vandi Dengewana, au Vandi Miracle Mounenib, au Vandi Dengewana. Moutouazana, c'est une émotion. Yo, Vandi Dengewana. Bon à Yes Massia. Dame à Bikisi. Maladia. Misu, à Monaka Bienté. So à 4 classe à cause de ça. À cause na yango. Depuis combien 11 ans. 11 ans. 11 ans. Les lois totalisé 14 ans. Oh. Bazaye ko sa prêté pour ba opérer. Mbongwe bene na kombo na Yesu mais Nzamba da yo Samuel abikisio. Betela Yesu magoko makas. Jésus est merveilleux. Yesu masia aza kitoko. Lobaza kitokos. Kaka yendi akoko sala makamboye. Amen. Loba Yesu aza kitokos. Lo na tsebel denge prof azo loba azo sala mutuba. Loba Yesu masia aza kitokos. Kitokos. Hallelujah. Zambe sa mesalini kuna. Papa, la série continue par rapport à guérison à Misu. Le frère Koutouye ça fait 8 mois depuis abani musala aza na problème à Misu. Azo kokota la bien tes visions qui flou. Mais juste tant que j'ai mis ces paroles de connaissance, le frère Ameki, vision jungle normale, pourtant, il était programmé pour un traitement à Misu. Preuve à l'appui, et ton Dieu l'a guéri. Bete la Yesu maboko makas! Mabo Shabadaya tegele. Yes, Zabia Zalokumu. Ndeko na biso moi si osomo na zolela, azole l'émotion, azole l'ensemble dans Samuel a visité Kabatu. Parole de connaissance, j'ai mi balé. Yaliboso likamu ya ndoto olobi oza awa oloti na ndoto bazo liesa yo ndeko aloti réellement bazo liesa ye biloko moko zo bonga maneti ba fruit na munoko donc zo changer ba position na munoko. Oui, deuxième parole de connaissance obimisi pona ndeko zo ka mukusa na partie géostratégique partie intime na géostratégique. Voilà. Okay. Et la sœur azaki na souffrance ala bi tango parole bimi ayoko nire mouvement moko étrange. A quoi vérifier? A l'objet à mon arasou, ma perte blanche. Du coup, perte blanche et bimie. On vendit Dengewan. On vendit Dengewan. On vendit Dengewan. Maman, félicitations. Oh yo yo yo. Bete la Yesu, ma boko ma kasi. Zambenanga a visité yo. Amen, a visité nga. Oh yo. Zomona moutou azo lila boye. Yo vandi kaka dengo wana zambi asali makambo munene. Eske toko bete la Yesu maboko makasi. Okangola me libela na libela. O nom puissant de Jésus Christ de Nazareth. Alléluia. Papa ser na biso azo kumisa nzambi na opona te pap. Nesa sebimi e simbi mbala moko. Yaliboso alobi. Olobi mutumoko alotaki na ndoto bazo lese biloko. Yeah, effectivement, l'otaki, mutuali bon mazole ça y est. Ah. Alors, deuxième parole de connaissance à l'obi. Olobi, mutumoko, abandeko kenembangu, pa bloqué nzela. Alobi, yabakuma, akumbi mutukana kati andoto, akomi ligosu a mira asuki. Tango koko bimisi, parole de connaissance wana, oyo yakolia, mbako bandiko sanza. A san, na ba place zala ki. Azo sanza. A sanzi totalement. C'est ça la délivrance. Na se anguya, yamoli mosantu. Akangola me okipe ndenge bande ko. Est-ce que okokiko bete la Yesu maboko makasi? C'est ça la délivrance. Mamie, viens ici. Oh yes. Jésus est formidable. Izobra dia mashadia. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Okangola me. Molimo ya limitation est brisé na vie na yo. Alobi a gangi ngoya zambe ekoti. Yo pe ovandi awa. Molimo wana ya limitation. E lakela mi mabe na vie na yo. E lakela mi mabe na vie na yo. E lakela mi mabe na vie na yo. Na kombo na Yesu. Esprit wana ya limitation. Et la kela mi ma bena vina yo. Yo so e bandiko limite yo.
et disparaître sans trace na vie na yo. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Est-ce que nous pouvons pas mulami na pokwa lelo? Nalingi totala makomi toli abile ya molimo muke bongo to clôturé. Alléluia. Écoute. Zambe lobi na yitsa yo boye. Saint-Saint ya butu ya lelo. Mutu tozo lia Saint-Saint na ye. Nalingi na poser une question. Aza na se ou bien aza likolo? Est-ce que mutu moko ayebi eloko to bengaka mangwele? Soki bapesi mutu mangwele, mangwele esala kanini na nzoto? Ekoti parti integral ya ebani ko sala musala oyo batindie. Ok. Na butia lelo. Zambe alobi na yisa yo. Mangwele ya communion oyo. Ozo lia, ozo mela. Mutu ozo mela makila na ye, ozo lia nzoto na ye. Aza mutu moko na sete. Aza mutu ya likolo. Yo pe nanz. Aza na otso me papa. Avandi na kiti ya bongo. Avandi na gwende na ye. Likolo, likolo, likolo. Denge ozo lia nzoto na ye, ozo mela makila na ye. Yo pe okotika la nase li susute. Ozo mata likolo likolo kuna. Na yebite soki makam nazo loba ezana sens. Soki eloko nazo loba ezana sens. Na yo kabatu moko babeta amen ya zoto mnene misati. Po nangai na kotika la nivo oyo lisuste. Nazo kende likolo likolo lisuste. Hallelujah. Yo yo yo. Il m'a dit celui là m'a dit. Il nous a fait s'asseoir avec lui dans pas dans les lieux bas. So dengi nazo lia nzoto nae. Nazo melanzo makila nae. Nazo kende likolo likolo. Yoka élévation est à partage nayo. Nazela sense no na libérer élévation na bino. Oso mata likolo na domaine nayo. Oso mata likolo na domaine nayo. Na libota na bino oso mata likolo. Na musala ozo matalikolo. Na katie ozo matalikolo. Na kombo na Yesu. Alleluia. Est-ce que ozo yoka makamu na zolo? La Bible dit il est au-dessus de toute principauté et pouvoir. Il est au-dessus de tout. Yope dengi ozo le azoto na ye. Ozo me la makila na ye. ADN na ye kote liyo. Yope ozo mata. Otsu de tu. Bagu otala yobo ekuna. Eko zala temonia. Akenda. Apeli mabe. Akenda. Oh yo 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 yo. C'est ça. So na lingyo zala prête pour na communion abutu alelo. Et loko yoso eko pekisa yo o vivre angote. Et la kela me mabe na kombo na Yesu Masi. Nani nyo fungu la Biblia natanga vase biblique mwako bongo to klotre. Tomandiko loba makamba ya obeisance. Pour vivre l'élévation, il faut l'obéissance. Amen. Na petite définition ya obéissance. Somo 10 minutes na sirisi. Parce que nous sommes 6h50, 19h na sirisi, bon, on continue à service. Na petite définition, il y a obéissance. Obéissance, c'est faire ce que Dieu te demande selon sa parole. Faire ce que Dieu te demande selon sa parole. Abisoki osali ango, okosuka wapi likolo. Na haute sommet. Amen. Maintenant, nani batanga pona nga Deutéronome 32. Deutéronome 32. Parti ya verset 9. Shubra de yamaya tagabaya. Mangwele ya butuya lelo ezo memayo na haute sommet. Malembe malembe ozo matana haute sommet.
Soki olingo buka la linote minote ozo matane escalier ozuyangango moko na moko eh pole pole moko moko endo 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 me endo endo wana ba wana yonso zala ezo mtindika yo likolo apatia meno ozo mata likolo na kombo na Yesu. Amen. Oh yes. Deutéronome à partir de 32, à partir de verset 9. Oui. Version Darby. Oui. Car la portion de l'Éternel, c'est son peuple. Qui est son peuple ici? Moi. Banani ba peuple naïa. Bisso. Loba naza portion naï. Naza portion. Loba naza yaye. Naza yaye. Loba naza héritage naï. Naza héritage naï. Ah ah. Bandela. Car. Car la portion de l'Éternel, c'est son peuple. Jacob est le lot de son héritage. 10. Il le trouva dans un pays désert. Qui est Jacob? Israël. Israël. Qui est Israël spirituel aujourd'hui? Bisso. C'est moi. Verset 10. Il le trouva dans un pays désert et dans la désolation des hurlements. T'as la place solitude. À trouver Bango dans le pays désert. Désertique. Désert. T'as la nano place désert. Mais à Tiki Bango, t'es dans le désert. Écoute. Toutes ces choses sont écrites pour nous servir en tant qu'exemple. Okotika laté na position ya sewana. Amen. Nalobi okotika laté na position ya sewana. Amen. Na kombo na Yesu. Il les trouva dans un pays désert. Oui. Et dans la désolation des hurlements d'une solitude. Il les conduisit ça et là. Il prit soin de lui. Il les garda comme la prunelle de son œil. 11. Comme l'aigle éveille son nid, plane au-dessus de ses petits, étend ses ailes, les prend, les porte sur ses plumes. 12. L'Éternel seul l'a conduit et il n'y a point eu avec lui des dieux étrangers. 13. Il a fait passer à cheval sur les lieux hauts de la terre. Et il a mangé les produits des champs. Et il lui a fait sucer le miel du rocher. Et lui des rocs durs. Maintenant, il y a une version de Louis II. Na lingi totanga Louis II anapona compréhension. Ouais. Pona Deutéronome 32 wana. Version Louis II verset 13. Alobi niniawa, alobi. Il a fait monter sous les hauteurs du pays. Wana ezo loba nini? Au sommet. Loba élévation. Élévation. Loba élévation. Élévation. Soki zambe asimbio, mutu azako mutu akokitsa yo azate. Il a fait monter où? Sur les hauteurs du pays. Du pays. Tangabonangai. Il a fait monter sur les hauteurs du pays. Et Israël a mangé les fruits des champs. Il lui a fait sucer le miel du rocher. L'huile qui sort du rocher le plus dur. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Volonté à Zambé Ponayo et Zanini, élévation. Amen. Il a trouvé d'abord Jacob où? Dans le désert. Mais est-ce que Atikali na désert? A matisie. Mais ce que Tali na kati, instruction evandi wana na evite ce qui vasio mususu. Alobi angu na verset 12. L'Éternel seul l'a conduit son peuple. Il a conduit son peuple. Vasio mususu alobi, il a instruit. Tanga pona ngai. Verset 12. L'Éternel seul a conduit son peuple. Oui. Et il n'y avait avec lui aucun dieu étranger. Alléluia. Amen. Alléluia. Il a conduit son. A conduit Bango Dengeni. Nanzela la direction de vie. Alors, je connais mes brebis et mes brebis me connaissent. A partir de Boutoula Lilo, Mugongo yon so sengeli yoka. Pour l'élévation na yo okorati ango lisuste. Amen. Na sambeli sensibilité na yo e fungwama. Amen. Na kombo na Yesu Masia. Amen. Aha. Parole de vie. Oui.
Oui, le Seigneur seul conduit son peuple. Aucun autre Dieu n'est avec lui. 13. Il les installe sur les collines. Il les nourrit des produits de champs. Pour eux, il fait couler le miel dans les trous des rochers. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Il les fait quoi? Il les installe sur les collines. Installe. Voilà. Installe. A installé Bango. Wapi, nase? Oui. Na haute sommet de la colline. Il les installe. Na sambeli zame nanga a installé yo likolo kuna. Na libota na bino a installé yo likolo kuna. Aje yo likolo ko likabatu yonso. Amen. Tala makambo alobi. Vous êtes une ville située au sommet de la colline qui n'échappe pas au regard. Wana nazo ya iza partie ba point. Iza partie ba point. Mo wana regard. Batu ba mona voa. Bien aimé, il faut tomber mona. Dengiza mbazo mona biso. Amen. Iza point msuzu nazo ya tango. Peut-être nangolu ya zambi dimanche. Iza wana. Il faut tomber mona. Le lenge zambi e. Azomo. Na komi angwa. Iza makamote keni. Na komi angwa. Na obi. Parle positivement. Parle positivement. Pensez positivement. Et vois positivement. Ce que j'aime, c'est que je suis un peu plus jeune. Je au BBC. Au Saïdi. Au BBC. Pour nous, nous avons une promesse. Nous avons une promesse. Nous avons une promesse. Pour servir biso tant que laisse. So il faut mi mona lo lengzambe azo mona yo. Banani zambe alobi, banani Yesu alobi na Matthieu 5 14 à 16 que vous êtes une ville située au sommet de la colline et n'échappe pas le regard. Banani biso. So il faut mi mona kuna. Bisika mutu a monaka, bisika wanandi akomaka. Amen. Okosuka na seli susute. Oso matalikolo na kombo na Yesu. So, sensen ya butu ya lelo, bieneme. Na sepeli na temonia ni wana FC ya kopesa ngo. Esa limila yon lolenge kundimi. Okoyoka ngo, tanga nani? Lingala ya lelo, verse 12. Ya solo, ezali ya wepenza moto amemaki bato na ye. Atanzambe mokote ya bapaya asali sakiye. Verset 13. Atambwisaki bango ti na likolo ya bangomba. Pekuna. Est-ce que atambwisaki bango ti wapi? Na likolo ya bangomba. Yo pe ozo mata likolo. Amen. Na lobi ozo kende likolo. Amen. Oko tika la mutu ya seli susute. Amen. Dans quelques années ici, au Taliban, ok, musica. Et comme linga, il y a bien le codazolo. Et comme linga. Ce que comme linga, il y a comme la battuance. Et bien, Moussous Bazali a appelé comme libango aussi. Alléluia. Au Taliban, il y a une musica. Qu'au service Zambé, il y a une musica qui a réduit. Zambé, il y a une boîte tombola. C'est un dieu d'élévation. Azui motu kobanana désert. Amatisi et Nicolo. Les auteurs. Haute sommet. Haute sommet. Yangwa itaka aigle comme exemple na parole. Aigle azan de kemako. Ote. Shabadabaya tegabaya. Molimo et force. Et coutume et alliance satanique yons et au garder yon assé n'a boutu à l'élo n'a zélé à mangue léo et à communion et laquelle a mis ma peine à vina et l'eau yons et au bundi saillot pour vivre autorité et ma au matin à autorité et laquelle a mis ma peine à boutu à l'élo n'a comme on a yes amen linga la mon nouveau oui. Yehova ye moko azalaki ko kambaye.
Pe nzambe mopaya atamokote azalaki elongo na ye. Aha. Azalaki kotambusa ye na bisika etombwana. Okotambula na seli susute. Amen. Ozawa kala mingi te okumana konyata tapis rouge. Amen. Soki ondimi profesi wana yamba yango na kombo na Yesu. Amen. Nalobi okoyata ba tapis rouge na yo. Amen. Na kombo na Yesu. Amen. So papa pesa nga temoniaje ya mama wana. Oya telimi atange point de contact pona mucho. Oui papa. Eh, eza makasi. Alléluia. Est-ce que zoyoka? Qui te soit fait selon tu y as cru. Ba mystère du royaume ne blague pas avec manteau, l'huile d'onction, communion, l'aspersion du sang. Tous ces manteaux là, tous ces mystères là, ne blague pas avec mystère du royaume et pesameli biso pona ko kangola biso na ba misère de la vie. Écoute ce témoignage. Maman Yvette alobi mwana na ye azu mwasi na ngola balie. Mwasi wana zuzemi. Tango azuzemi asali 9 mois na zemi wana mukola kobota yoki ba douleur ya kobota travail bandi ake na hôpital ba koma na hôpital boy metsa tali mwana alobi akoyi kobota te po ba mbuma moko ya minene bimie na katikati ya sex ba mbumi bale ya minene c'est impossible mwana kokoleka te ye ba bengi ye ba informe ye alobi ngai moko na zui likambo wana lokola point de contact ya mwana na place ya mwasi ya mwana ngana mizui azui huile oyo boye papa opambola ki ango dimanche oyo azui huile na mercredi oyo abandi koloba lobi maloba nyonso papa lobi koloba huile oyo ekokisama na vie na ngai ndenge kaka na zui yango nazo pakola na libumu azo pakola pe na libumu na ye moko pona mwana ya pona mwasi ya mwana na ye aza na ngola apakola yango na libumu azui une partie atie na loboko na ye akotisi na nzela ya mbo mwasi. Alobi kaka ndenge na zokoti saboe ba mbuma wana ezo disparaître. Pendenge papa alobaka mutu na se makona dikolo, mutu na se makona dikolo, mwasi ya mwana nga pe abota kaka ndenge wana. Tango asilisi kosambela mwana na ye abengiye. Alobi mama, mbuma moko, mwasi nga alobi mbuma moko na kati ba mbuma mbale, azo mwana ngo sute, tango atemi sabi, azo mwana sute. Mama lobi lobi ya kobota sans problème zambe ya papa na biso dawe Samuel azo sala bikamwa mafuta oyo deje pambola mina ye ekosala makamba kokamwa. Haleluya. Na tongo boye balamuki mobali abengi mwasi lobi ozo kandenge ni mwasi simba simba na sekuna amoni mbuma mbale elimu ali susu docteur azo zela bango na hôpital pona opération pona césarienne. Eh. Tango ba memi mwasi ba koma bo docteur azo yamba azo préparer na biloko na ye ya opération ba ebi cete ngai ba mbuma na limo bité c'est impossible tango docteur azo c'est impossible mbala moko mwana ba mwana pe ya bibisi mutu mwana bibisi mutu pe mwasi a boti sans problème sans opération sans césarienne fete la Yesu mapo wo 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 wo. Ça, c'est ce qu'on appelle les sous-naturels. Moutou moussous a télémi pour la moutou moussous et bika moi et salami. Ça, c'est ce qu'on appelle les sous-naturels. Nasina MC Okoyoka Makambawa. Bakiste et limoui. Bazo zéleba opéré pé. Na opération et kotina mai. Avant donc, allo baboué. Mana pé abimisi moutouaye. Ngai oyo na bibi kotika tika makambo ya impossible na yo wana ameli maloba na ye yoka bakomela maloba na bango likolo na yo eloko yo balobi ekosale mate na tina na yo ezoko kisama na kombo na Yesu Masia na lingio tombo la sense na yo Jesus ifo dima ba mystère du royaume. Yes. Mashu bradia. Il est au-dessus de tout. La Bible dit, il est au-dessus de tout.
Il est au-dessus. Nanzela sente noyo bandeko na komesibino musika musika likolo ya bandoki na ba sosie banini nyoso ata bazo pumwa na butuba ku atteindre binote bakokomela yote ozali kolo kuna haleluya denge otomboli communion yo na déclaré communion na yo epambolami communion oyo ya nzoto na makila na Yesu epambolami epambolami au nom de Jésus Christ de Nazareth eza sanctifié na kombo na Yesu Masia na déclaré eza sanctifié au nom de Jésus Christ de Nazareth na zela ya communion oyo na décrété des miracles créatifs, des actes surnaturels, des miracles créatifs, des actes surnaturels. Au nom de Jésus Christ, na déclaré, mutozo me la makila nae, ozo lien zoto nae, maladie mon côté. Kiste mokote eko kiko vanda na nzoto nae. Virus mokote eko kiko vanda na nzoto nae na makila. Yonzo eza ko etronje na nzoto nae. Na lobeli yango. Eli mwa santras. Denge oyoka ki ya epakula mioyo. Aluki luki bakiste limwe. Ya yope et disparaît santras au nom de Jésus. N'a déclaré. Dengue yaza likolo. Communion oyo. Et impacte yo. Na mangwele. Yakomata likolo na likolo. Au nom de Jésus. Azui Jacob. Israël, na désert, biskazo yinga yinga, amatisi na sommet de colline. Nanzela ya communion yo, mutozo lien zoto nae, ozo mela makila nae, azana sete. La Bible dit, il est au-dessus de tout. Yope, dans ton métier, na famille, na musala, na balabala, na lisanga ya baninga na yo, na deklare e na dekrete, zami nanga tumbula yo likolo likolo. Na kombo na Yesu Masia, likolo likolo eza la partage na yo, au nom de Jésus. Cette communion est bénie. Je déclare encore cette communion est bénie. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Merci mon Dieu, mon roi. Na kombo na Yesu, to sameli. Amen. Vanda.